Scandale là wate yaka kopese semona ndako na nzambe. Soki moto ye na ndako na nzambe azalaki na mawa na libanda na kanda, soki aye na ndako na nzambe ifa azwa esengo. Eza pasi na bandeko oyo bayaka kopesa baninga pasi na ndako na nzambe ke moto ayaluka esengo ya nzambe ya ye kotumula motema na ye pe moto alobi na kei bela. Amen. Tango ndeko adeside na kei bela makila na ye soki esopani ekozwa nani? Bokeba esengo ewumela. Maloba oyo Kristo ayebisaki na bayekoli na ye na Luki 17 alobi moto moko a provoqué scandale te. Scandale qui kozanga te. C'est-à-dire que makambo qui kozanga te na kata mana nzambe. Mais malheur à celui qui provoque le scandale. Oya ko yako provoquer o wuti libanda ozala nani ko yako provoquer ba problème na kata mana nzambe okukuta na nzambe. Pour que si nzambe esengoza le dimanche malodi esika molimo na nzambe ezali eye banaka na nini? Nesengo, na boboto, na bolingo, na konima, na kimia. Amen. Galates chapitre 5 verset 22. Il faut que ma fruit de l'Esprit Saint est dans la carte na bananazam. Et si kaba nzambe bazali, il faut ba fruit mbuma ya molimo, boboto, bolingo, bondeko, esengo, kimia ezala. Koyeba kopesa moninga na yo kimia, maloba kitoko. Nzembo yemba mi, moto yo sa ya mi nzembo, wana dokumu ya nani? Dokumu sinani. Dokumu sinani. Toyembe linani. Tobine linani. Amen. Nzembo moke lekiwana elekino na matoi. Ça dit que l'ité à mon colomolelo David a dit que le sembo est dans mon manaye. Mposa est dans mon bonzambe. Azo dit ça amnaye. Et ça ne sembo pour na tata wana wasala likolo na se. Tata wasala likolo na se. Wasala moto. Azako mona nini tata wana azako défendre moto pour être moto azali elingi na nzambe. Soki Satan azali kotungisa moto, soki yo beleli yawa na bibele na mwana na Jésus de Nazareth akoteka yo te. Tango misusu ozako bituna ba batanga Bible mingi. Ah, David abunda ba guerre makila na ye, makila tona na maboko na ye. David abomisaki soldat pas sa moisi na ye. Mais comment Nzamba le banaye que l'homme selon mon cœur? Amen banazam. Il faut toujours reconnaissant Nzamba. Baïki a dit que la reconnaissance pour que Nzamba pese mora to ba building. Te tala mpemba o Nzamba za ko pesa yo. Okoki kosomba mona combien? Salomon mona David. Na proverbe 30 alobi Nzambe kotondisanga na mosolo te na moya kokunga. Kotika ngai pe mobola te sino te na kofinga. Me nazwa mo eloko moke ya kolia mpona komisaka yo. Amen. Soko zoke eloko moke ya kolia pesa Nzambe merci. Wana sapato moko tambolaka na yango pesa Nzambe merci. On a la robe moko maman la saka pesa Nzambe merci. Baiki bazali koluka yango. Roba Nzambe merci na oyo wonsa moke apesi yo.
Paul a dit dans l'Hébreu, a dit, bon c'est pour la monquer aux âmes à Pessibino. Hébreu 13:5. A dit, bon c'est pour la monquer aux âmes à Pessayo. Et à mon abana, les âmes à Pambola Bino. Batata, mama, Zamba Pambola Bino. Pambola Zambe, le roba yoke Seigneur, Zamba Pambola Bino. Na matete awa nation na molimo yebisaki biso soki nzambe atomboli moko na bino nyonso bozongisaka matondi. Soki nzambe apesi moko likambo ya kote ya kitoko bopesa nzambe merci bozongisa matondi. Soki nzambe apesi moko likambo ya kosakola ete ezali kolendisa lingomba bopesa nzambe matondi. Koloba na nzambe merci zuwa ezalaka te moto na likambo na ye. Amen bana nzambe, amen libota. Mosusu à côté na messe sans tout mais à côté na libanda aza koya na bambate. Alors bino batu koya bato wana bo batela bango. Amen bana nzambe. Bandi mingi bayaka moninga na ya zuye aye na yao. Mais ayeko kuta comportement mabe. Après ça, vous me dites que batango kutu baza kuswana, batango kutu babundaka, batango di ngana oya na ngazi sote. Eza malamu? Eza malamu te. Bana libota moke, libota na yawe. Libota ba hébreu, mokili mo bimba ibundisa ki bango. Amen. Bana hébreu bazalaki mingi te, mais bakonzi minene, bato minene. Babundisa ki bango. Botani na psaume 136. Notre Dieu est grand. Akotika bisote. Okiago, botambo na boto wana. Botambo na bolingo wana. Botambo na kondima wana. Botambo na bolingo wana. Yeba kolimbisa moninga mbala tuko samona sambo. Limbisa moninga mbala tuko samona sambo. Longola makama bena kati na motema. Omona moto kepele na ndako na za. Pour la vie de moto ya kala musu esili nyonso parce que obombi makamo na motema moye pe oyemba malamu ezate moye obina ezate po ozoli nyokomona mutu wana oyo yinate sika ezo peso esengote ko yemba obina mais soko so limbisaka ndeko na yo ata nzembo mutu okopumbwa na yango na bana bayembaki ete Nazali na posa na yo mobikisi yakazaya kama mbayemba
ozana ngula te antikrist na kati na lingomba na kombo na Yesu. Bima! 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 Bilembo nyonso ya freinage, ba maladie incurable na milimo na nzoto, banzana! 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 Nguya Molimo Santo! Nguya Molimo Santo! Makila na Yesu bomoy! Makila na Yesu bomoy! Peto na lingomba! Peto na lingomba! Peto na lingomba! Makaba ya Molimo ya likolo! Makaba ya Molimo ya bomoy! Furwana! Furwana! Matoi! Miso! Minoko! Mitema! Nakoma na Yesu! Furwana! Furwana! Petoma! Yaka Molimo Santo Toniza! Yesu Toniza! Toniza Molimo Nayo! Yesu Toniza! Yaka Molimo Santo Toniza! Yesu Toniza! Toniza Molimo Nayo! Yesu Toniza! Yaka Molimo Santo Toniza! Yesu Toniza! Toniza Molimo Nayo! Yesu Toniza! Abba! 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 Yahweh! Nzambe na Lola, Nzambe na Bomoy, Nzambe na Brahma, Nzambe na Isaka, Nzambe na Yakobo, Nzambe na Masia Yesu, oya baka makine kulusu, totondio, tokumisio, tosanzolio, tobeleli ete présence na yo eza na ndako oyo. Yo nde okamba ndako oyo, ete mokili ekamba te nkolo. Moto na se na maye na mokili akamba te nkolo. Sunga biso, sunga biso, sunga biso mokonzi na mabota, batela balingami na yo bampate na yo. Ezala bazo na bilemo na libanda, baya kozwa makabo ya molimo mona na Nzambe, batambola pembeni na yo. Ete milimo ebika, nzoto ezwa bokonzi, nzoto ezwa nguya, nzoto etambola, kimia ezala kati na bana na yo, porte ezala polele, totondio, tokumisio, tosanzolio, tonetolio. Nzambe mosusu lokola azali te, tata na Lola, Nzambe mosusu lokola azali te, tata na Bomoy, ozali kati na biso, yo ozalaki biso monaka, yo ozalaki matoyo oyokaka, yo ozalaki monoko pambola libota na yo, yo ozalaki maboko simba babana na yo, tambola na bana na yo, kimi ezala kati na bana na yo, na bilaka na molimo lokola mosuni, yo kokisa na kombo na Yesu, tobondeli na kombo na Yesu. Amen. Tema lokoto lutoko tambola na kombo na Yesu.